Mokonjambo kakanga tuba frontiere. Biso tolia na mbongo na biso tozana makemba na biloko nyonso tosala ganzambe. Une personne par une personne dans la boutique. Je veux voir un client, point final. Mokonjambo kakanga tuba frontiere. Biso tolia na mbongo na biso tozana makemba na biloko nyonso tosala ganzambe. Mbote na bino panso bandeko ya Kuli Media TV, mbote na bino. Na bimi mwa muke libanda pona relaxa bino ampleur ya ba décision oyo gouvernement na biso en France na président de la République bazui. Ozomona ndenge banzela eza pratiquement vide. La circulation est zatée. Par contrôle, les a un peu par-ci par-là. On a Bokonoyo, Boyoki Bino Nyoso, les Otambola, la Katia Mboka, ya Mokili Mobimba. Oyo, Ozomona Awa, les a restaurant tellement, Makambo et Bandaki, et Kimisi Batuba restaurant, Botala restaurant japonais Oyo. Et Kangina Kokanga. Et comme il a battu la prochaine ouverture, date pesate. Voilà. La pembeni na okuna bozomo na pizzeria. Pizzeria oyo. Et fungamaka tous les jours. Et ça ramusala nango. Mais a fermé. Publicité na bango kutu yango ko batuso ba oleka ba mona ke basara pizza kitoko awa pizza kitoko esala makawa mais bakangi pona ma décision ya bokono oyo bazolobela mikolo batu nyonso ba otambola na nzela soko za na chance ndenge nga na za boye oleki so za na chance te soda télémission à Tunio ok wapi autorisation na yo pour la rotambola. Voilà quoi, donc mais bozomona babilo nyo se à l'arrêt, c'est compliqué. Nazo zongela bino susu ngamo nazo tambola makolo na mekota esabino ba esika. Mais en attendant boyoka Nzembo ya ndeko na biso ya Congo Brazzaville asali pour la bokonoyo bokai malamu. Merci. Benanga Yesu Kolo Yesu yo baba tumesana na pase tumbakisi lisusu pase wana na bonanga jive lobanano wana lobanano na lobina ngate makambo boye ya kakaka na bango epana biso toboye na biso jamais Mokonjambo kakanga tuba frontiere. Biso tolia na mbongo na biso tozana makemba na biloko nyonso tosala ganzambe. Mundala ya na coronavirus wananga na bo. Esimba te na Congo Brazzaville. Esimba te na mboka nanga na linga gebele. Na mesana na bapasi songi babakizi nga lisusu pasi aboye.
ekosimba te wana nga nabonanga tala lokola ngai nga nakumaka puso mbapasi na nga bana kelasi baosenga mbongo ekoma lisusu boye coronavirus yaga na mboka na nga wana nga nabokenga amagambo boye tobona biso abilowa boye tobona biso amaladi boye tobona biso non pas au Congo Brazzaville. Mes amis, écoutez bien. Biso nyonso tosokola ta mwa maboko ndenge balobi na français kote na bango kuna. Soko kata manzaka te kata lelo yo. Sokola mwanda mbuna tongo pesa mbote na lokolo. Sika magambo wana na boyi Kongo yazala na magambo. Basefa pore bozo mayele. Biso toza moke bango baza ebele. Soki tokufife mingi tokosuka wapi. Imaginez famille mobimba ezanga 5 personnes. Quel malheur, quelle souffrance. Maladie na bango etali biso te na mayele na bango. Basali bajeste na bango. Bazambongwe biso mayele na biso na boulot. Biso makasi na biso na travail. Coronavirus ezonga epa euta na Chine. Ata toza ba collaborateur kana kusubiri mosike zonza na français meze mwanda mbwe. L'erreur est humaine, non? C'est pas ça? Bandeko na nga ya Kuli Media TV bouti kolanda ndeko na biso ya Congo Brazza asali mwa eloko na ye moko mais eza quand même na ba idée ya makasi ezopesa mwa leçon moko boye nde bozomona nga donc naza na kati ya quartier nazoluka bino mwa babilili awa naza na zone d'activité. La plupart de la société ezalaka awa eza ba société moko esalaka 24 heures sur 24. Donc tobengi en zone d'activité esalaka jour et nuit. Mais na minute oyo ota bino moko na nsima na nga bamapango nyonso ya ba société eza kokangama bamituka moko moko bato nyonso baza na bandako na bango nga moko bozomona nga nalati masque parce que tozoyeba pe te soki bokono yango ezotambolaka na mopepe. Donc ça dépend ya ba organisme pe donc ba organisme mosusu ekoki kosupporte bokono wana ba organisme mosusu pe ezokoka kosupporte yango te. Ça dépend ya ba anticorps na yo, ça dépend ya développement oyo soki ozwi virus yango esali na nzoto na yo pe créer pe parfois ba anticorps ba misusu pe ebikisi bango po ba kape ezali oyo moto azalaki na ba symptômes nango nyonso pe azwaki yango mais abiki. Alors eza mwa pasi po ba décision oyo bazwi ezosenga ke mpona kotambola ndenge nakotambola boye soki batelemisi ngai awa il faut nalakisa autorisation na ngai oyo ezosenga natambola parce que toi pratiquement na couvre-feu. Mais couvre-feu yango bazolobela yango boye te eza couvre-feu. Mais ntango bomoni armée ekiti na terrain na kati ya Paris to police atunaka bino oke wapi autorisation na yo obimi mpona nini, ça veut dire simplement que toza na kati ya couvre-feu et que ezosala mwa soni mpona bango ya koloba bakombo lokola couvre-feu to bakombo lokola confinement. Voilà donc lelo na tongo nalinga nasala mwa bacourse mwa mike mais ezalaki pratiquement impossible po bato oyo bazalaki na basupermarché ti libanda bazowelela kozwa babiloko po
couvre-feu bandaki lelo na midi. Awa donc na France, bato baotambola mingi eza bato baza service médical, to bato basalaka na kati ya bahôpitaux, bato baza autorisation. Sinon à part ça toza confiné. Il faut tovanda na bandaku, ba misala ekangami. Donc eza mwa pasi, eza pasi. Bon, bozomona pe que pour expliquer bino ba makambu bien, eza mwa difficile ko solo na masque oyo, mais naza obligé parce que au cas où mbila lekeli ngai awa pa moninga ebima te que nazo transmettre bato maladie ou quoi que ce soit. Voilà un petit peu la situation où ezoleka awa. Donc bozomona ba société na sima na nga botala lopango okangama mutu aza te oyo eza ba société oyo nyonso esalaka 24 heures sur 24 butu butu. Mokili eza lokola apocalyptique, eza lokola tokomi na ba siècle moko oyo tomona ba film au 2085 mokili panzani baby bato bakomo luka survie. Yango wana il faut pesa biso ba leçon, il faut pesa bateau nyonso bana ba multinational bateau bana ba idée ya kobebisa mokili mpona ba intérêt na bango personnel que mokili eza mabe, mokili ekoki kokufa nango na seconde. Donc bakoki koboma biso nyonso na seconde. Être humain pe abungi na kati ya monde oyo. Voilà à peu près la situation. Ah, ça me fait en même temps du sport parce que j'ai fait pratiquement kilomètre belé na longo epa na ngati awa na makolo mpona kolakisa bino situation désertique oyo eza la France mikolo wana bomoni eza bus badiminue mpe babus ndenge ezotambola. Bus wana bomoni eza ndenge eleki boye parfois oyo ya mibale mpo eleka parfois 30-40 minutes. Or babus wana elekaka 5-10 minutes il faut eleka. Donc diminuer fréquence à la bus, diminuer makambo ebele. Donc situation est vraiment chaotique. Ils a pas si Maman Françoise Vita, double brassard. Voilà la situation un petit peu à Wana, capitale il y a France, au Babengi Paris, plus précisément la Île-de-France, la région parisienne. Bon. Tiki bino mwa muke nazozongela bino susu naleka na kote mosusu mpona nalekisa bino ou bien naluka mwa bato bakopesanga mwa liloba mwa muke mpo ecompléter l'émission na biso. A tout à l'heure, merci. Une personne dans la boutique. Je veux voir un client, point final. L'espace là-bas, mesdames, l'espace s'il vous plaît. Le truc à toute votre famille, vous serez contents. On est là pour vous, nous. Respectez les consignes, vous polluez sur les boutiques. C'est quoi le sens civique? Alors maintenant, vous gardez 1 mètre de distance, là. 1 mètre. C'est pas 2 mètres. Et vous sortez les attestations et vous limitez... 1 mètre, c'est déjà dur, alors 2 mètres, vous rêvez. bandeko nanga kulimide tizi motala nde kaka balobaki biloko eza ya kofungwama eza lokola place bozomona bandeko oyo bazosomba mwa biloko ya kolia mpona survie na bango et puis bapharmacie eza ya kofungwama
On a au cas où nous avons besoin de kisi. On a besoin de conseil. Mais à part ça, et là, de mon côté, il y a un cadre wana. Donc, awa tous dans la pharmacie, aux hommes na bino moko, ils ont un refungwama. Voilà. Mais, de mon côté, ils ont droit à refungola ba restaurant. De mon côté, ils ont droit à refungola. En fait, babilo nyosoyo, ils ont utile vraiment na survie à mutuna minute oyo. À part biloko kolia, botala bino moko ne mokiliza ya ko kauka. Batu baza mingi te bana quartier. Baza moko par-ci par-là. Mais ndenge ezalaka vraiment awa na lero oyo. Il faut bomona ba mitu kezo leka. Batu bazo tambola. Donc vie ezo tourner quoi. Mais vie eza na ralenti. Mokiliza ya kokauka botala coin ti coin. Bino moko mutuka moko kana minute oyo ya mibale yango wana kuna ebimi. Ya misato ezoya kuna donc moko. Ba école eza ya kokangama lokwa ona olakisa bino en face nanga. Eza école. Ba école nyonso eza fermé. Donc eza atmosphère moko apocalyptique ndenge baloba. Atmosphère moko apocalyptique. Voilà quoi. Voilà. Bozomona bino moko banzela. Minga koloba ezate situation eza compliquée. Depuis maloba oyo mokonzi ya mboka oyo apesaki lobi na butu. Basali application nango lelo na midi. Donc mokili eza ya kobeba. Mokili komi lokola mokili ya ba zombie. Ba o batala ba film ba zombie. Bakoyeba ke na minute oyo mokili bebi déjà quoi. Donc ba quartier ekomi ezangi batu. Ndenge batu batambolaka. Batu bazo tambola te. Ndenge batu babimaka na pourquoi bazo bimate. Donc situation eza vraiment compliqué makasi. Biso to salela binoka musala. Na ba risque pe to zo kaka. To salela bino musala po bomona. Ndenge to intervenir na mboka, ndenge pe to faut intervenir awa soki situation moko ezali. Lokola ya bokono yo. Oyo ezo boma mboka na mikolo. Voilà quoi. Donc nazo tambola pona luka ya bino ata mutu moko oyo akoyi kopesa biso mwa liloba. Depuis makambo oyo mokonzi ya mboka alobaki. Mais batu nyonso nazo tuna baza posa kutu ya kopusa nga na 1 mètre te. Po motu nyonso azo banga. Peut-être nga pe na bokono. Na oya kopesa ye yango. Donc voilà un peu. Bota binomo banzela côté kuna elo côté na traverser nzela donc sans kutu la zela au fait les canards rouges to na vert. Po mutuka moko kaka etelemi na feu ezolingo continuer nzela nango. Voilà quoi. Bonsoir mon frère. Bonsoir. Un petit renseignement, est-ce que ça serait possible que vous répondiez à une ou deux questions? C'est pour moi, ma chaîne par rapport à la situation. Là, c'est un peu chaud. C'est un peu chaud. D'accord, pas de souci. Merci. Voilà, binomo boyoki donc na megi otuna susu na bandeko yo baza mutuka na bango mais akitselinga ka vitre moi moke na ndenge ya kobanga makambo aboyi na yepe koloba akei. Donc déjà passe. Bonsoir madame. Excusez-moi, est-ce que ça serait possible que vous me répondiez à une ou deux questions par rapport à la situation qu'on a actuellement? C'est pour ma petite chaîne sur internet. C'est possible? Juste une évaluation de votre part par rapport à
à ce fléau qui se passe actuellement ici en France? Pas d'opinion. Pardon? J'ai pas d'opinion. Ah, vous n'avez pas d'opinion? Non. Vous trouvez que c'est... On est obligé de subir simplement la situation? Ah, vous pensez qu'on peut faire autre chose? Bah, peut-être que les pouvoirs politiques auraient pu faire quelque chose avant. Ah oui. C'est pour ça que je pose la question. Ils auraient pu aussi ne rien faire. Ouais, comme actuellement, ils ont pris beaucoup de temps. Non, moi je dis rien faire, je pense que c'est un vaccin. Je pense que c'est un truc qui est fabriqué. Oui, c'est ce que moi je pense aussi, que c'est plutôt un truc qui a été fabriqué depuis quelques années et qui a mal tourné peut-être. C'est ça que je dis, ils auraient pu ne rien faire. D'accord. Merci à vous et bonne soirée. Merci. Bon, on a évité ce boyo qui est moins mouké, mais bon. Bato baza robanga bangazo qui peut banya ou nae. Allez, ça rabango, mais bon. Et à moi pas si qu'on a pas intervention, il y a bateau pour. Les gens qui ont une situation chaotique. Déjà, naza na masque, azomo nanga pe na masque, yé kuna aza na banya ou nae, a préféré banya ou nae bazo bokono peut-être nga nazo me mater quoi. Et à pas si. A préféré Niawa vivre qu'à sur la mutu. A poussa ne peut mener Niawa, a zolé ça y est. Mais peut mener à mutu. A boyo repoussa. Mokile bon wanyo. Ok, bande konanga Cool Media TV. Na rotala soki na ko bakisa, so na ko bakisa te, en tout cas, bisika nyoso bozali ndenge na loba kaka. Ombre Lili, serviteur Nabino. Nazawa na pona opesa bino ba nouvelle. Moko moko, mikolo na mikolo. Foto mikolo ba. Merci beaucoup et à très bientôt.